ah ngai moyen na voyager ça te pour na nini so na voyager ba mission ba okima boina boy ah boule moko mato ça Tonia pour la cofondateur à Tonia oh en quelque sorte Adolphe Dominguez ayebi ko na lo bango tu viens ngai sous fona no sous chapeau non tokei sikoyo recrutement ba na Tonia bato ba mission de ba recruter bango musu pe na vanda na ngati na otala ne ba recruter bango mais ba yebi singa ke tozu mission tel n'est-ce pas bien ngai na vi na Eldorado na Willy Ebonja le gatata na liki Willy Ebonja na mulai mais ale mo konzi na ngai yongo yo monene yo kababo moina ngai Yesu pona yo na kokoka te ko futa nyongo na yo te ba chose kuna kuta bango bango siko ba ya après ngai pour nga na voyager ki mettons que kontane na kuti bango vous comprenez na kuta ba chose na kuta ba tripa non tripa kima ina poto to ba vérité na masati c'est ça e bota ki pembu malelo na Kongo ba kamwe bolingo lokola nzete na pembenye ebale ekobimisaka fololo na yango kitoko ekozanga mikakatano arma wasa komipesa epa ya moto alingi yo te j'aimerais bien Gile Samba na mibenda nakenena no na bobongo côté Jibando répété nakena kuna ah ba biso babia mission mokaza na boy ko tanga comme mission mokaza na ninga yogi ke mwana matete baki mission wana olomide émission dini orchestre wana on émission hein bah juste bah kimi bah qui mboka na quartier bah qui quartier latin quartier latin on a le boki on liboso te kimi nde bah qui quartier et yango wana nanya salinga boye papa simaro ba balanga likonzi nanga koinanga ya mobali Papa Lutumba na biso. Merci na balandi émission Tembesili sur www.marisha.tv ya biso ratarateka nena lo bakalabino votre humble serviteur Léo Messi le dauphin d'ici Tolukela bino ka ba information ndenge ka bosenga kay aujourd'hui je suis là Ivi Otuzui l'une des stars ya culture pays à kobetela biso masolo par rapport ya culture pays vie mon ami benga ka icône est-ce que vraiment ça icône ya culture pays vie beaucoup découvrir ensemble na biso mais avant tout là qui ça y est déjà na que sa merci une équipe technique on a benga bango les infatigables bato ba se saraté na rolananga partout na lukela rabino information derrière la caméra je vois Katuko Bianza les cordons du site tatou vraiment koto za bamboteno et motelisuna réalisateur patron ngai vraiment donc Yazaza Koto Zali Bambote, une équipe technique Mobimba et à toi mon boss papa Richard Madeka. Sans plus tarder déjà dans Linga. Bofongo Labo et Denga Poto Solo a déjà invité Nanga à qui je dis bonjour. Ouais, bonjour. On va appeler c'est Katourou Bianza Mbote. On a cordon. Katourou Bianza. C'est la Libéraka. Ah, et vous avez un kaka na souke émission. Ouais. Souke Zalagadeni. Ouais, pour bien nous voir là. wana yokomo Lucas ko zelana émission na obenga ngape no tuna biso to solola ngobia et ça la bien à part sa bonne santé ouais kitoko santé ya boye nga depuis nazala na nga boye le santé bien sauf quoi moi ten na santé le bimindam ah mais côté santé moi mobulu c'est que kolia muke non nga santé mobulu te nga la boye koto ya c'est que na bia bato abuna na brisli bala minene basuka yoga koya gaya ndi fwe santé mutu suli bu mvimbi kibeka makambo zoloba tokokota na ben mission pour faire comprendre biso allez-y comprendre déjà que c'est l'artiste et artiste na kolinga na bato ba kozwa libaku ya kolando pour la première fois na bango baye ba kombo na yo vraiment et au bandi parcours artistique na wa petit lelo kweya na culture pays. Ouais, ngai na tamboli pe toi comme on a Guilin. Ah Guilin.
Guilain Samba cha nga Guilain Samba chef du clan ya pays vie culture pays vie chef à clan chef à clan clan moni clan ningi ba clan la ka o clan wenge o clan viva o chef à clan ya culture solo ba côté ba mais na lo bango na bisi baninga na nyoso auto travailler na culture chef na bino ya clan yeyo avec beaucoup de respect on a repé sa bino na longo le koti oh na koyana on a qui chef du clan wana to solo là chef à clan mo tellement poli à longo le koti pour expliquer bana maine que chef à clan merci même parle biso un peu na parcours artistique no bandi musique wapi pour les loko na bandi musique vraiment na bomwana na bandi na bomwana biso mona to aller na mouvement ngana ba masala nga ba masala ba Guy chinois ba Toussaint Biongo ba Fiston ya na matete expliquez bien na matete na quartier Mpudi Kintimbu c'est ça vous comprenez ba massa ba Didi Manza ba Patimpono Jacques Bofonge donc ba massa tout vraiment na kola na bango donc ba Levi Samba ba Dadi Makaiver to ane pe na mouvement to sala mouvement mo chic jenga ve na ngapi jenga na pesi mbote trop ya la na vi na nga Anderson Yimbi donc na pesi pe mbote trop c'est ça yem tale présent na biso bon na bo mwana ka ndezala ba na ba vacances to sali moi lisanga to bani makambo na ton chike zonga yebi ka ndezala na ba palin pour biso to aller ba to koli na ba famille balandela bana et bana pe na attitude vous comprenez bano balandela bana ba parents yo moite na lo bana chef à clan na ngoli bana mai chapeau oh expliquez biso non yebana na attitude comment bano ba parents balandela bango oui ba na attitude ni si bilembe mona balaka poli ndete avons sambote longoli chapeau mais polité si ngona ti nanya longola te bon ba mi yebi so balongola te ba koma longola yo yebi tamolobi yebana non mingi to monaka na monango mingi na nzela au moins muto asaluer tamsu camarade na ye azaka na kepi na mutu soit casquette asaluer mukolo na azanango ba caractère na musu bazangi na ba boulot c'est ça vous comprenez au moins au sala kana chef moko boye tellement bo mesani au moins wa ko muninga na o mtamso kutene na milieu moko boye public o lo respecter ndenge zalaka mais yo mona suko sonya bato wana obombi yango ok mutu oyo za leti yo naza il faut le respecter vous comprenez ngai non respecter pour les locaux pour mettre ngati pour la personnalité na yo vous comprenez sina simano bato bele bali o bakoyi ko edenga soki kaka na respect wana ebité mais na mokili il faut oser respect tous on a dit solo parcours après de ça na ke mouvement moko boye ya noza na quartier kintia kuna mateteka comme na ngale Gautier musika na ba massa mo ba mugeya ba gode ba jeko ba alida ba chachedo ba ouais ba massa bango wana tondoza na bango mais parmi biso tu wana vous comprenez kanga na tikala musicien na kenda so orchestre mobo après wana ya laki chic za vingtaine orchestre ne tokutana na ba Jani tokutana na ba président Gino tokutana na ba Didier Fondé tokutana ba Debayi ba tebele bele na za vingtaine na yepe na travailler na ok ni so orchestre mususu ya matete sur de son c'est comme si on doit banga moya ba commune musu ando linga ka commune pona moi soutien matete la ka munene c'est ça. En plus, matete, ba commune ebele, ba tu ba lo ba ondire ba banga ngo. Te me bima pe na cacher neti ba maître. E kasi bona bien, bo David ba veye na moina na Goliath ele lisoloni. E lisoloni ba renya na ngo. To répondre moi. Te yebisanga na lisoloni David na Goliath ba renya. Ngana linga yo moko kasi eza bitumba ti. Eza bitumba. C'est ça. Mboka ebotola makana nini? Na bitumba ti. Oui, mususu. Mais non, leti nenge pena yo yebeli. Nenge pena yo yebeli. Vous comprenez? L'esprit a bien. C'est ça. Tolo belani na beni.
n'est-ce pas bien? politique. Eza politique te, eza politique tolo ba makambo bitumba. Tu es chanteur, toza muta bitumba. Mais naza mutu. Neti pe na ki chanteur pe tant que mutu, moi bagarre posara na ngotilelo. Papa. Na mutu. O naza na ba caractère o mutu aza sauf que naza chanteur. Musala na ngai. Yuga mutasala na tra ko yebisa mutu te. N'est-ce pas bien? Excusez ngai bato ba tala ba excusez ngai. Mutasala na ta ko yebisa mutu longo nga kuna te. Pour ça la place ma bende ça abamba mutu ka libende. Hein? Yuga boxer ko yemba te. Merveille. Boxer na biso merveille. Vous comprenez? Hein? Wa balox wa. Te ya na balox te, wa balox jogo, wa Didi Stone. Ah Didi Stone. Ouais, wa jogo. Kota za ba monte na ngo wana. Merveille, merveille wa monter ma Princilia. Vous comprenez? C'est ça. Et ça bongo. Merci à pour longo wana oye. Na ri des choses qu'on a vendu. Na concentré. Na bi pena ce comme il dit stade Asuka. On a bêta ce qu'on va match minene. C'est ça. Na ça ndeni. Et au ça que wazi quoi. Na bingo wazi quoi pour mission. Na ndenge émission kumbama. C'est normal. À part ça vient nga secteur. Vient bi. Moi vient nga secteur en plus il me comme ça nga boui. Chef du clan. Au moins ngo luka ngai boy. Au luka grand point ni. Pour la mission ça na base vraiment monta ko boyo azate so boyi ka motema mabe. Wazi quoi yo solliciter orchestre na biso na wana oti poto. Nano ayebanité. C'est ça. A sollicité orchestre na biso wana to beta na concert après ça biso caché. Ouais. Hein pour orchestre na biso na moment on a matete biso mtondo travailler bien. Vous comprenez hein na battant na. Ri des sons ko bana terre batu ba ebit. Na kata ri des sons ba Charles Ayma na Big Stars. O beta groupe na Big Stars ça. Charlie Chaplin Ayma na ba. Travailler pour album wana. Charles Bamasa Mosu Dédé Jasko ya comme na Braza alaki chef ya orchestre mon na Braza les présent en patrouille des stars yem tema na album mafali ba vocal mawa de pira nyotikanga na te ba succès comme le nazo kokate est-ce que pana yo love ba vocal wana Dédé Jasko ayemba pe pa karma pa ba kake mosu sezanga kasilase I love you hein ay m'a plan c'est quoi que solliciter bino toye to bandi ko travailler na yo voyager OK wa ba voyage mon lukati na nenga bamboka na bamboka ki soleta ka voyage ata masuwa biso famille et alaki na moi ba grand car nango to na ba cop wana ya ba mai banini c'est ça to famille alaki na ndingi nango o bana na vacances faut au matamutuka OK luka mo vivre maintenant là que ça biso ko pêcher na famille ce que fait to voyager et alaki ben exigence moko boye il faut bokendaka politique vous comprenez yo bika bulandu le ndeza na débit or bulongo yango to sela nzambe tina lola ba doye mbaka banque ezalate na ke voyage na ye na sali test na wingi ni na kenena no na bobongo côté jibando répété na kena kuna ba bisibiso babia mission mokazana boy ko tanga comme mission mokazana ninga yoki ke mwana matete a coopérer avec ni marga o yembate bani na bi fona mwana matete boso na bi na o yembate yenda ke yebisa nege beta maki bon na ebité ba masola misiki non exactement na ninga mabete c'est important pour to koma déjà na lisolo mususu après ba makambo wana ezala bena lengité mutu mususu ana difficulté obosa na likambo mabe akoko menemi na po koloba likambo boye so ba capter bien tes ala kama be OK mission mo na bien neza déjà mission mo na bene nanga nazongi parler na travail notre album ya wenge maison mais bi intervention rapide mama itanga trouble au saranté la CPL na marque ba chanter ba yemba na bi fona sa testa na bi ba kamao na ngate na matete pero na kuna longo matete ne va na kingabwa parler na biso na ngabwa pala ba famille père na ba père quoi
bande kuna pe bale wana na koma pe kuna tellement talaka ndito soli ndenga sola na bato vous comprenez na kanga bina bana mai ba Kiza ba Roger Kabeya ba Pierre Efwe ba Didier Mwengi ba Masana ba Jedidia Muyomba ba Musa okomi na test na yo sa test na Mexico test wana na maison mère oyemba ntembi mtemba Chantal betango toyeba vraiment soki simbaki to bino tout babonné à Marisha Pro TV bo juger est-ce que yembaki bien est-ce que yebi ko yemba to découvrir limbisanga ma Chantal limbisanga Switzerland moyena kangela beauté na yo mote mezalité ozali solo portrait ya mama na ngai Élysée mamo ya botanga kufa katika kifoto te soki nga na moni yo vraiment sosi ya mama namona kaneti kaka résurrection na yo yango ngai nalingaka kozala se pene na yo pona zwa affection ya mama winze moti ba partimo kozanga tokoboya nokolinga Chantal yango etininga sika na change ide nanga komi pesa epa ya moto alingi yo te j'aimerais bien Guilin Samba na mibenda vous comprenez mon vieux Armand Wassa Poyo Zala babwaka yo na kati ya album wana intervention rapide babwaka na Babindombe na nani Ajani c'est celle bwaka na fokala tosala kibolingo oyanga na masati c'est ça ebotaki mpe mbuma lelo na Kongo bakamwe bolingo lokola nzete na pembeni ebale ekobimisaka fololo na yango kitoko ekozanga mikakatano Armand Wassa yango rien à dire ongai pardon vraiment ngalinga na lobela mon père Armand Wassa mikakatano Armand Wassa ekozanga mikakatano Machantie netika na studio faut que le toyi niveau ezobetelanga Armand Wassa na komela ekitinga na motema ebimi ebele ebongwani ekomi makila wana ekoluka liwa ozo comprendre ba plan na ima mobimba uvande no na maison mère ka poignete kisi mukie non makambo kisi na musique kisi te na musique kisi te musique eza na banzela c'est ça ele nzela na ngati vie eza na nzela omoni so kisi soki na laki mutu ya wana ndenge na simba peka kisi yango c'est ça mais bato musuba lo ba maison mère moto baliaka bato bakosaka bato yango ha nga vana wera c'est ça na komba nzambe na PCP mbote wana avion na ngai avion moko ti lelo a respecta ngai na ndinga mabete naza na chance wana ba velo wa ba wera ba jibe so na kutene bo a comprendre que na moni mutu ya pasi ya po ba mono mutu wa vous comprenez ya pasi do fonza mbalinga ba mona ko mutu yona na remercier nzambe mingi vraiment ndenga sala asalanga marque iloni sala asanga marque taka na kitoko te me bato bakasa na kitoko tenga moni ozaboka kasi yango na kasi te na nga bongo te metande yo kanisi mutu yo c'est ouais ça makanisi te ça vraiment kasi mais on a lobate o mutu ti o mutu ko kanisa na kitoko o mona kitoko Comment quand tu na kitoko to zonga non na lisura maison mère et tango sali test de Simbi vandi to vandi et quoi arrivé que voyage mon maison mère voyager nga tikali lisolo mo ebimé que non ngai moyena voyager za te pona nini so na voyager ba musicien ba okima boina boy boule moko mato sa tonia pour un cofondateur à Tonia en quelque sorte Adolphe Dominguez ayebi ko na lo bango tu viens nga lisusu fona no so chapeau tala tangamba respect toi Congo oui obligé na musicien nga so na vandi sika mo boy muto amina se musicien to bunda
C'est comme si on a trop brutal. Trop brutalité, mais naza mutu. Mais kolo baka te poigni ka osuka. Yobani obote na bi soko menacer musicien, soko loba na musicien na oloba. Soko menacer musicien na obunda. Ah OK. Ouais. Yo pena défenseur. Surtout musicien na biso. Le chef du clan. Au bouger muta clan nga. Au samboite. Pour ngana mungala. Iso. Ye biso banga ndi to bala ba biso na ba mukwa banini. Émission banga. Allez-y comporte ko kota pe brutalité na kati émission. Danger. Peut-être solo que ça la Tonia. To sali. Non, to kei sikoyo recrutement banina Tonia. Ba mission de ba recruter bango. Musupe na vanda na ngati na otala ne ba recruter bango mais ba ebisinga ke tozu mission tel. N'est-ce pas bien? Ngai na vina Eldorado. Na Willy Ebonja. Lega tata. Na ligi Willy Ebonja na mulai. Mais allez mokonzi na ngai. Ozo comprendre? Ne fait pas l'homme. Oh, lega tata lega mokonzi papa. Ozo comprendre na ngai batu ba yamanga kitoko ba Willy Ebonja na zwa lar na été pour lar elobelanga lo monter. Mais pas Willy Ebonja longoli capitaine. Non, Willy Ebonja moto na loba na za ton sentiment. No chef te o rappeler nga kuito. Willy Ebonja masa na ngai. Wa vino ba masa o ba vente esprit na ngai na Tonia na vandi. Pour un esprit bien vieux Adolphe à la play. Tant tu vandi na Adolphe wana mouvement kembi nango. Il y a comme le qualité mouvement yolo. Oh, nandeni. Si vous comme le qualité, on a comprendre tout ba kota mouvement ba bata yolo. Oh, on a esprit bien. On a peu famille na yolo. Vous comprenez? Bato baby ska bar LC alaka. Na Deni. Ouais. Na famille ba Sazi Samba ba Ali, ba Olga Samba, ba Fanny, ba Chimène, ba Nasha. C'est ça. Vous comprenez hein? Ba Ipoto. Ouais, lelo comment ça ça va filmer va clip à danger Paul oui Paul moi à Jean boy voir petit frère là vous comprenez hein? Donc Nathalie qui a quoi moi neti yolo la costa ye o vient nga yolo. Bon, yo ebibaka moi ko tolo balo beate c'était wana yango pesa mutema mabe c'était ngai siko na chanteur moko esika nga na za eza pasi po finira nga c'était po biso ba tuto embaka to se communiquer na public c'est ça siko public mutabunda po na biso ozo comprendre hein soki yo ye na soit to fande kakati boyo ta na bino salt mais bobi te faut tout ces émissions na Guilin n'est-ce pas bien pourquoi pour boyebi émission na biso ezandeni c'est ça au moins eza bana mai baye bakumbele lo vena bien te Nathalie que na bia suna na zonga maison mais neti ga na ke kiltira otakemba mo fe no ya on se ko ba misi disque wa signature. Donc on a au quotidien na boule que ndenge Adolphe asalaki bana yolo yo potalité fona luka vie ya commune nga pona za pe bien kiltira ton na koti ngamoka mwana matete okendo kuta bana ba Jos te ba Jos kuna kuta bonte bango siko ba ya après ngai pour na voyager qui mettons na ke kota na kuti bango vous comprenez hein on kuta ba Jos on kuta ba Tripa. Non, tripa Kima ina poto, to la vérité. Tripa Kimaki, Ivo Bigongo Kimaki, Chéribert Kimaki. Vous comprenez hein? Nakuta Jocelyn, nakuta Vicky, nakuta Stenford, nakuta Jesak, nakuta Louange, nakuta Nokapanga, na Dudu Cheke, Mokoto. Nga sanga ina bango. On a ba bijoux de Paul Ga, ba Aimé de Lambonda. On sanga ina bango après ba master nyonso o bazala la culture ba komoya vous comprenez ba komoya musu afobaya ba Jos pe ba kimi su mouvement na kini hein ba kemboka mobo quartier la terre mboka to orchestre kasi ba kimi mouvement te ba kemboka na quartier la terre ba ki bino bobeta ba concert te ba kende ko luke siko ba ko beta zeni mo le pezani na o
Olympia ni Olympia bafle Olympia to beta bafle Kali ba juste ba kimi ba kimboka na quartier ba ke quartier latin quartier latin yango na loboki on liboso te kimi nde te poko mokanga makaka ba ke quartier yango wana wa Kofi Olomide Olomide de to beta lisolo ba kimi bino botikali ba ke mission wana Olomide émission nini orchestre wana on émission Baki kuna bakoti kuna sana ngano à l'aise nana ngano biso bangala ngano présenter biso bangala na loba to kota secrétaire bangala te poso to koti yango émission ko yinda to solo la bien baki quartier latin mais na pesi madame na ngambote Mireille Malela oh bale vraiment l'accent tango pena ko église de c'est que momi na poto azate moi si nangala ande na poto ya bakini azate te na kini ate na moi ko na petite moi pembe bien boy kitoko muko nini na tuna bina mona ki yo lelo munya na petite te mukolo flat mama Chantal bon sikoyo alandi kitoko to abibaloko mona mokie bino ba mission beaucoup mo landa bato ala na mo loko za na ye non ngai moko na déjà loko na sala musala oyo mutu nyoso osela nzambe fidèle pa na moi na sala musala oyo mutu nyoso osela nzambe yo zo nzambe ndeni nzambe mutu apesa pe moto ana ngoti sunga sa musalo bayembaka Alléluia Yesu alingaka bayembela ye Alléluia Yesu alingaka bayembela ye Yesu mo bayemba Alléluia Yesu alingaka basala na bank ayemba bayemba te musalo biso sala eleki tous les loko na mukili kopala ngana te ya yembo beta lisolo bakimi batikeli bino culture pays vi bobandi ko bunda na vie bandi ko bunda to sala sali quand on a continué ces disques et après pesa biso bilengi ya eux après baye bagile samba sala kinene ba emprunter otaki poto ozonga po yo po kimaki obeta pe liso nengo kimaki na koyoka ngona cette édition to lo bango kutumbala moko ngati kimaki pesa ngano bilengi ya et après puis to songo beta lisolo na yo wana na et après na so mikonga moko tenga tike na simbeli ngale o muhumbu na bolingo eza pasi mingi et après tu route après et après naimba belé zeka luzeka ye oh bomba ngai na motema na yo mama ye bapase monela ngana mokili Valérie Koudia yeba kenga linga Palestine ekiri Dubai Koko Magi EPC Birode zeka luzeka ye nemba oyo nemba pe ebongonga la loba lisusu nini na dekaba kashika nasili kobeba nzoto yango yozo zoa nalingi dragon force Soweto sukisa jetem oyo kana bambanda nanga tango ngana kendeke bulola nga ya kunga tango ngana kendeke chefile moilanga tango ngana kendeke koluka Enoch ayakana ndako Emily Bogola chelot nga yi bolingono na motema nga Chebwa Nelson chelot nga omoni suke ningana na be podo yimba no ba Charlotte Kambi Niki na lokwa muma ping pong ozo comprendre eza masolo mbuma ping pong azo beta kandenga na beta kabino bongo lemba susu na bandoto na yoka malobo yo na bandoto biso tu bactérie olia makoso mbeli na fourchette jamais masamba kinwani osambale miraki ose pupa mayo osunolinga ye Tiens méchant, j'ai tridé à Djedje. Vous comprenez? Merci vraiment donc Armand Ouassa, Jovelino, ayoke ngopena mon vieux Armand Ouassa. Te na kata Bilbao, yeso solo li bien, solo la bien, nga mokete. Armand Ouassa kabo, le roi pe oumeli. Ça sala bango trop. Solo maison mère pe dire sali ba 20 à kabaka bongo. Te abakisa kuko kaba.
On a 20 ans, on a fatigue na cerveau. Na bien, c'est là ngai en preuve loba liloba moko comprendre. Et si na imba vite, na imba inde ajene, imba ajene c'est mon frère. Te yo na ndenge na yo. Na ndenge na ngai. Na ndenge na ngai. Na sai no sanzambe. Ngai pete moto na bana bolingo arma wasa. Motalibo sanzambe asala na maboko. Avanaki bien. Nabo mengo nyonso ya nzambe. Mais il paraît que avant seka ezalaki se love. Kobengo bébé na imitana. Kolela ya meme ndenge ya lelaka. Mais arma wasana bengi yo bébé. Mais tu imita bébé na meme bokoma ko sakana ngo bébé na jardin d'Éden. Vous comprenez? Tango Adam ba olongwa ba okende. Atika na ba souvenir ba nyamati. Ayi peto fona bengi bébé mais no bengi onde nini? Aluki. Vous comprenez? Na sei no sanzambe. Ngai pete moto na bana bolingo arma wasa. Moto liboso nzambe asala na maboko. Avanaki bien. Nabo mengo nyonso ya nzambe. Mais il paraît que avant seka ezalaki se nzele. Kobengo bébé na imita na kolela ya meme ndenge ya lelaka wa dabie makasa okima. Vous comprenez? Abuleka ba nyamatiki ne bando kopere. Bébé, vous comprenez? C'est ça. Mireille malela na bengi yo bébé. Bébé, vous comprenez? Ngape na oyoka ba meme mikolo na luka moto na robenga bébé po azate to luka kaka nzamba ko sala. Kolonde na sali makasi na téléphone embi na chiluba na disque. Te royi otokoma wana mais expliquer biso. On embi ope foka la disque oyebi mati. Ah on peut se biso déjà. Na embi on nzemba jano binanu. Jano binanu. Et papa toi na mango. C'est comme ça Kima lisula départ na obeta. Non, ah toke départ nga sai no départ toke nga na sai no départ. Lobi ndiza nzambe. Lobby to lobby wana masolo mse ko betama ba série mon zala liso. Ouais, na sala voyage, na sala qui voyage na aller na Chine. Voyage en plein go. Oh, mais nga na bina chef wa clan. Yo atokei. Na za chef wa clan. Papa ki chef wana pozo betela. Eza na ninga faute, ba ninga nanga na cha ba mal à l'aise té. Mais na chef wa clan, na chef mo poli, yo chef du groupe. Nga chef du groupe, na chef ya clan. Donc on a le quoi superviseur. Vous comprenez? Naninga ma BTR, naninga ma BTR. Pili ki ebi nazanani après présent na biso. Vous comprenez? Na koki ko se to programmer te. Présent biso mutako lo belangai. Non mais naza chef à clan. Présent za fondateur à clan. Ba mo yo chef. Mais comment? La chef à clan. Na vivre na 3 générations qu'il tira mon frère. Yango comme chef à clan. Mais oui. Babi biso et pas Joveline Diapanga babi ba sûrement beta tour et pas Marie Misam. Te kasi makambo ngwana kaso yo kimiti. O komino sa. Te yondo kima. Te yo connais. C'est là n'expliquer yo. Ngana la ndeni na voyager. Na na Chine. Bon, tellement la linga prière. C'est ça. Na sambelaka. Ngana chrétien. Na mona beige. Mwende to sola boy. Abega otanga kumbola na prière. Donc moi ça va pesa ko ba biloko isa ke ba se perdre. Mais bilo na bi kasi bona bien. Na pesa yesu biloko ba tono se perdre. Ko zong salito ya soda. Kolom samta ku finzambe. Vous comprenez? Nde yesu ala te ba tshela biso ba représentant na bango. Te menzamba lobeka tellement ra jaloux makasi ko luenzambe musu ta ba. Na luenzambe te na bi na peta ko pesa force moko bona. Muto ko pesa force. Akoki ko initier on eloko. Ma pesa papa, au moins ba fanda ebele na kati église. Pasteur aleki bona maele te. C'est ça. Tant ce pasteur azoba ya osakana te. Mais a wen nzambe. C'est ça. Ani pakola mi nzambe. Yango. Parce que pakola mi wana yango isala pouvoir na ye. Oyo eza lokola leti azolobela nzambe pona yo pona maladie na yo obiki eza ningwana ngana maladie te mais naza maladie spirituellement pona na posana zalaka bien na milieu o bato basimba bakisi
zonga na wana wuti voyage tokende yango pena na memo kitoko ngana pédagogue non memo na niveau au muto comprendre makambo na oloba tout ça la émission ce que yale pona muta mayele na ko ba kana kene chine sili c'est ça ce pona batunyo so ba comprendre chambre nyoso faut s'expliquer c'est ça non tozoki makasi ngonga ouais bon tant na beti kuna ba moninga na prière ba 2 ou 3 fois il y a public ningi ala na kata public mutu nsusu ana conception na ye c'est ça conception ya zoba na boy skizanga ye conception ya zoba na conception ya mutu amayele na conception mutu amwa mayele na conception mutu ana doute na conception mutu inaka vous comprenez bon beta lisolo na sorte na bango lisolo c'est comme la troisième lito ina troisième bouche et changer la couleur c'est ça et comme le roi leti oh tala ngale na mutu azalaki na ye pour mutu liboso beta lisolo bouche liboso deuxième mutu yambi a commission le roi leti mutu na mutu azalaki na ye troisième bouche a comme na deux oreilles aussi yoka ki yemo comme troisième c'est ça ozo comprendre ngai a beta lisolo a person forme et pas Marie me semble kotate ayebinga ko bien te yebinga TV ayebinga TV ozalaka na campagne pire vient ngai José Nzita on a vana e pena na vana ye na ba sorte belé na vana José Nzita na vana ba JC Parara ba héritier minimbu baba sana ngana héritier minimbu oyembelo et lo moté mena yembi banzi na yebi ndem nzembu na ye obeta pe nyongo yo monene yoka baba moyina nga Yesu pona yo nakokoka te kofuta nyongo na yo yango ekotina ngai namona pasi na banzela na yo Yesu ye kumama Yesu na ngalola mopesi na mpema oyawe kumama Bona maninga na voyage, yo côté okumba mais pas Marie Missam. Mais non, tant na que voyage. Ouais. Ngande na voyage na Chine. Bana mai bana Kenya. C'est ça. Papa na musika bon na mata avion na comité musika bon nzamba commission vraiment. Ata yo mo. C'est nga obeta moi tour et pas Marie Missam. Na que mai besoin vendre na Chine. Yebi karaté. Il va en Chine. Allez-y comprendre que c'est l'artiste qui est en Chine côté basala karaté. Lobby. Yango pesa moi siran somo ta sakano ya bitumbo kubunda po utaki Chine. Na buta mina sport nga kolina ba paterne, na kolina ba capitaine Osé, Bokoto, utoko na kolina ba Rama, ya Lumusu, ata député na Lemba, wa ba vie na ngai. Na kolina ba vie ba Yakuza. Bano sanga Guilin. Il faut ça makasi makasi ça pour nous battre la paix moi si na yo taka mikoto c'est général bomba moi si na yo suko makasi au bombe bien ndeni pour mukili mbongo na mona mutema abe mutetambola uzo comprendre faut bomba moi si na yo okomande biso to ali surtout que kiltira susu na yesu na kiltira susu pour isu yakuza so beto deliko fi obela manenga mukete obela so babilelo mutu moko bien mise mbongo na ye à la personne de Guy Basket mon konza de continent bi bobu mekana obundana oh wana yanga pena ya Guy Basket mon konza de continent Guy Basket wana muté ya yote yanga okosi si Guy Basket na komo wela moi sona bimi boye côté toza sona bimi boye na kesika banda ovanda na komo le kaka liboso na boye Guy Basket Guilin okosa ya vo voyager na ga jour mo po ya comprendre kwa munangai na ga jour mo na palo za te le pongo ko mani ba église nakosi te yiko mo détailler ba lupongo ba nini Guy Basket na komo wela ona bango yo lukosa te yo ko voyager ki o promettre nga pe ka basket siko epesa nga passe na komo ka solo ko promettre nga terrain basket tezo po ya bo esala ka te nulle part ailleurs na Guilin Samba balobi moto azo yemba na lenga mokete e Guilin Samba tokumokima vraiment sima ya ngonga na biso et tomoni bosali eloko moko boye pona papa Lutumba boningi bolobani par là bon omoni bato musu bakanisa posa lo magie ya mutu fa kufa yango no moni photo yango na tout à l'heure na baki so c'est émission faut expliquer clair pour mutu so ko va na espoir bien fa ntam suna ko moko boye a solo la mais a maele mingi te
Nandinga mabete. Non, comprendre. Vous comprenez, hein? Ce qu'il faut expliquer. Moni hommage. Ezala kakate so muta kufi. Hommage eza ngape na koso hommage na yo po oza munene mingi po na ngai. Vous comprenez, na so hommage cadeau musu eza hommage. Timba tu habiter. Au pesika mutu cadeau mais hommage mobimba. Batu habiter. Ce que biso pesi papa Lutumba hommage wana nzembo wana. Tu embele nzembo wana. Place on a nzembo nga embi. Nzembo nga za kerne nga za Lutumba Simaro poète Yonde monima ikone ya Afrika. Vous comprenez? Nga ce qu'on a embi. Oh nanya salinga boye papa Simaro babalanga likonzinanga koinanga ya mobali papa Lutumba na biso ngai na kobenga yo powe nanya salinga boye baninga na yo ya Congo neti bande kimbuta afina bombe baninga neti ya Congo bande kimbuta ba Evariste Boshab be Milingo Ikasongo ba Dred Karulage Awechi. Vous comprenez, ba Siméon Musindondo viona la soit kangimi so koti bo na poche. So za na malchance et go ma $400. On a malchance. So coûte une chance. Moi Siméon. So za na malchance. $400. $400. Chance. So za na chance. Bon, tas ko malchance $400. Chance au sambwe. So pe oza mutu mo za prudente. Ba go tout on a zeka luzeka na car. Oh, Beckham. Merci beaucoup vraiment donc quand Balobara vraiment to comment quitte vraiment déjà na soka émission na biso et na lingena so amuke na Guilain Samba lelo totonga na amuke musique congolaise et suis site makasi par rapport ya ba nigérien bino ba journaliste bo bangolo ba ke Congo ya na se makasi par rapport à ba pays wana ya boko c'est la musique te biso plus tozo lobela musique yango na Nathalie place wana musique. C'est tout ça sur musique. Et si non lobela yo. Ngana musicien. C'est pourquoi on a expliqué. Ba musicien ba kenda so. Non, il m'a plus expliqué bandeko ba ozwa chance. Oui, ndeko ba tu ba tini ndeko na tuna mutuna oyo. Ba musicien to kenda so mikilité à sortir musique. Pour que pe ba mikili yango. Faut appeler na famille na mikili. Vous comprenez? Oui. Ba musicien to na ba saleté na Congo. Vous comprenez? Oui. Ba musicien toteka CDT na Congo. C'est ça. Ba musicien ba comment checker. Ko balia, oyebi ko checker ko senga. Ko senga ko. Tako ti ba musicien ba comment lo ba ke musique na ko la matolo sonité. Po ba lembi ko bomba yango. Ba comment na te to révision ke ba ko la ngo sonité po sona ke senga. Soni zalate. Au moins les zala. Bon. Dans tout cela, il a englobé nyoso wana. Mboka na biso ya na se. Guilain Samba so leo ba pesio chance ya kokoma ministre de culture et art. Okosa eloko ni pour musique na biso en tout cas emata. So ba pesio chance ya kokoma ministre de culture et art. Fo mboka pe koma na niveau oyo ya ba mboka baningeza pour na gérer ba kamba musicien bien. So ça kana niveau oyo toza to potana. Na kokatin? Na kokatin? Merci. On a bien fait ça qui tient quoi. Chambonné ça qui tient quoi te. Ato pompe qui si ndenge nini. Qui tient comme ole qui na uta na libana na chambre na bango. Aya va na kitune ozonga lisusu. Bosa memelo qui tient quoi zemi. Merci beaucoup vraiment Kintse Kwase misoka ye arobote langaka nanda ko ba kota pe na bakiti poza mystique vraiment donc ba konza mboka tala bande ko na biso ba misien nde bazolela mboka na biso et puis konza mboka ba yokana so ba yokani papa okutinga vrai ati vrai bilo na nyo so sika tani to potana poto za la boye c'est ça vous comprenez biso to ba drapeau mboka to le Mbappé eza biso. Mais ceux qui te le battent à Mabé, ceux qui te le battent à Mabé. Et par rapport à bande qu'on a bien nos combattants au bazali banda, bo senga bango nini. Non, ba combattants ba camarades na biso. Ba réclamer ka passe na biso. Donc yo pour nos anneaux pour bango. Pepele na les na bango. Ba so moi zo boti na ta bien venu. Vous comprenez? Ngapena na bango. Ngana ya kuzati. Et bazeli la Guilain Wasa nini
na ba jour à venir. Bon, au moins au pesa comme wasa au longo linge samba. Arma wasa vraiment taka ndozo côté la nga mutanga ni gile et samba nga pena na komo kotsa wasa po talaka po ba bien fait leke belé et na bande ko nyonso bazali banda bo aider ba musicien bo aider musique na biso quel que soit ba conflit politique na bino bo meka mpe ko tikela biso ba musicien moi liberté ndenge ba bande ko ya ko beta na ba poto ya ngonde sala ka bango vraiment mais tant yo senga bongo bande ko no musu ya clan bana na yo po yo chef a clan batuno mususu so bazwa temps faire chance de voyager té occasion de pesa mato moi té quelque part ba voyager oh omoni ngane na boy na naturellement na rolo bango boyete faut vérifier pas bateau nga vivant na bango na naturellement ya ofungwama on comprend nga so ina lele ti lopango na nimite porter on ngoza ya kangama mais locataire to batali banda balinga bazate na strict na linga mutu pembe na ngaza poli ouais mais na linga bato belé na kokarate ko kanga nombre bato fona linga ouais vous comprenez hein donc il faut ngola maboko c'est ça or ya mwa ya moni mutu nyonso na mukila za utile ouais mutu nyonso na mukila utile po esika mso ko somba lipa te obenga tantu Charles somela lipa c'est ça vous comprenez hein esika mso ko somba cigarette to yoka bato sono tindi cigarette pas bato ba fima vous comprenez esika mso ko ozape na mbongo somba masanga te vous comprenez mais ba Priscille a somelo masanga. Merci vraiment la mignonne Priscille babi moi c'est qui toko na kacha yo. Moi ça merveille faut aussi ça. Ah OK. Priscille moi ça Priscille moi maman Priscille Bouanga balobi moi si hein propriétaire privé à merveille chai balobi maître loboko lokola cuisse keba na mbanga na fopozo solo akana ki dibo kapé mbanga temps et quoi donc ça nous finit pour aujourd'hui quand on est au bar de bonnes choses ne durent jamais. Nous voici à la fin de notre émission mais na rolinga artiste moi ba mbote et puis on parle sur site na biso Marisha Pro TV il y a papa Richard Madeka. Na pesi mbote na maman Chantal Motema ya papa Filemon Filemon Ilanga c'est ça boyoke na boake na disque yango vous comprenez donc pour na site na bino ngamoko na s'abonner ouais Marisha Pro TV na s'abonner ngai moko pour eza ba biloko na lingaka po lobi eza nzambe to ba jeune mukilango simbami na ba jeune c'est ça na pesi mbote na héritier Watanabe na pesi mbote na Fabregas na pesi mbote na Robino wa bilanga nanga courage bango nyonso ndenge mona bango na bilanga nanga ya courage mais bongo bona c'est ba jeune ko za makasi ah OK bon mona te na pesi mbote na Ibrator ouais vous comprenez Kale baba ke yale ngasko na tien Kale vous comprenez wana petit na ngai Ibrator mpiana héritier na lobaki héritier na lobaki héritier na lingake mingi pesi pembote na Kofi Olomide yo mto pesi mbote wana yo mto pesi ngonga ite babeta civil mnoko mutute songa non mike excusez na régie pardon bo baxelanga ta moi 3 minutes kaka Gilen Samba problème nini zara na culture pays fina quartier latin te problème ezala raté sauf que mbuma mususu na mboka musu ezate vous comprenez nyama mususu na ebale musu azate. Vous comprenez? Pour ceux qui n'ont pas dit le looking, il faut boire qu'il y a boire. Oui, et si m'a pété. Mais bien on a quartier latin bousaka na musique. Culture pays vie quartier latin bousaka ka musique. Mais yango bousaka ba congolais. Yango na lobité. Yango na lobité. Omoni mai anjili et kendaka ti fleuve. C'est ça. Moi mai kwilu et ya ti fleuve. Nguboza na kwilu ana mai anjili te. Eza mai. Toi ba musicien nga beta wapi boye kuna ozo reseni quartier latin botan otangi héritier beta héritier ba héritier baba ninga na ngai ye muto quartier latin aluka muninga ne lokwa wazo ka muninga ne aluka muninga tanga kombo na ye ngate komba bi héritier mote na tangi na fali otangi uwera oh mais uwera is bandila na likati ba viena bandila na likati otangaki aba vie na ngai kaka teke pona mukolo avie na nga na vana epe boye
Il y a différent. Merci beaucoup vraiment donc moi bambote ça la bien. Qui chinois on appelle ça qui chinois mbote maître donc ma sans tomboli au fokuya. J'étais à Bogara maître donc na bien que maître beau. Maître beau. Vous comprenez hein? Qui chinois on appelle ça maître Rai mbote. Maître Rai seigneur Rai minimbo. Na pesi héritier minimbo mbote wa masa ngai. Na pesi cartouche katanga mutata musanga na France le roi na kini ata musanga na France na se comporter le roi na kini ko tsape mutu na cartouche o boule faut ya obatel oh ko tsa ozaka à l'aise ozo comprendre ndenge yo aka poli na ndimi to tsaki ah kasi pona poli te okoki na be okoki pa mutazem poli ko comprendre pesi mote na Jean-Paul Ngambe noko soda Jean-Paul Ngambe. Est-ce qu'on a lingo senga na bato ba s'abonner kaka na Marisha Pro TV pour balandaka landaka yo. Non, ba Jean-Paul Ngambe wana ti na otanga kombo ne ko na tanga kombo 100 personnes. Ouais. Nous moto no ba Jean-Paul Ngambe ba comme sur 300 na tanga de 3 fois. Vous comprenez? Jean-Paul Ngambe. Moi va venir ngai mettre Pachiko Cheko là. Bah Jean-Paul Ngambe ba pesi sanga respect na mikili na tamona ne ka ba 2 jours mais ba to ba ko bango ni ka batami na simano on me sona comme na garde non na telembo ba to mo lo kwaliti ba ta la sungati ba lu kande Jean-Paul Ngambe batami wapi vous comprenez ba mettre Pachiko Cheko là ba mettre Billy na pesi so mbote na l'imbattable Churamboma ba yuyu kabuiko moi ba pena bomba pena na mikili c'est ça en tout cas bino to wana ba tunangai to s'abonner na Marisha Pro TV na Marisha Pro TV en tout cas mikolo yo oui nazo ya papa Richard Madeka na oya papa Richard Madeka na lobaka ba kombo na trop mais batuno bango yo o kotipeka na chando kotelenga na Marisha Pro TV papa Richard Madeka na lobaka kombo na trop mbalo yo tindata cheye nalia ya Richard Madeka Marisha Pro TV to s'abonner bisotou héritier minimbu Guy Chinois Didi Stan Jogo Philippe Okobomanga hey Yambalo botinde pa na ngai pona pesa bango vraiment merci vraiment à vous merci na bato nyonso balandi biso to s'abonner Philippe Wala vraiment donc ya yo ngo wana voilà gang to s'abonner massivement na kata Marisha Pro TV na loba ki boko rater information te talaka to zo bato yo mitu salaka hein donc tous à la cara scotché connecté branché na kata site na biso merci à toi mon vieux hein Armand Ouassa vraiment depuis Espagne na kata Bilbao moto penata la ba match Real contre Bilbao Atlético Bilbao y na kata stade solo la bien akaba trop ben grande bozala trop c'est ça na wenge nga una lia na ngai te mais okabela batu trop kota pe monde na ngai ti kota pe monde na ngai ba tete nai maboko banki na oyoka ka chez batu vous comprenez c'est ça maboko bak tete nai na oyoka kaka Alex Landa Ogimi Zaba vous comprenez l'Angolais le plus célèbre Jovelino Diapanga Miguel Balobi kota masolo yo po eza masolo ba héritier mvoma ba pati mambulu c'est ça bana mai bakabaka vrai ba héritier bakabaka pena na ba oseka akabelo a retenir journée soko kabelo a retenir journée on a benga ba soigner na nzela benga ba longa sentiment kaboyo. Vous comprenez pas héritier vraiment il y a beau ezalate vraiment il y a beau ezalate Guy basket mon konja des continents to sara ndenge to solo là vraiment bobo bota na France na Toulouse kota Mombele Ndombe soliselanga Mombele Ndombe kaka ndenge to betengi masolo ya Marisha biso tout donc simba vraiment bana balonga nzala Dani Koule Babi Chris le petit baron pe na Angola bangona bana balonga nzala donc Angola na habité ML ngapena soki nini na mwana ozela na Angola ML na kati Angola na groupe Marisha Pro TV mbanga kaka nengota to solo la vraiment talaka dio ya bangala na ninga brutalité peut to kata émission pe na ninga brutalité beto nzemo na ko na ninga brutalité nani loko mona emi na nzemba masana mombo eladi